soso eza mibale na sani na supu, mais ozodiota kaka na mopenda moninga. Betise, betise, botika ko. Oh, bino bozwi bato oyo ya bino boli bofungola bango guerre, bomoni mabe place eza, bokoki kolobela mabe te. Bandeko na bino baye na bango balapide bango na miso ya mokili mobimba, bozosalela yango ba, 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 ba panel, bofungoli bozoloba, boyebi mpe verite, me bozoya koloba ke Ferre ou rien, makambo wana etali biso te, boyelaka. Mais ça va pas, non? Ça m'a choqué, ça m'a choqué, j'étais choqué, naki vraiment choqué. Bato bozwa bafoto na nga, bozotya na bapanel na bino, boregrete bapanel na bino. Soki oza na babone no ebele, batela yango. Soki oyebi ke oza na panel na yo, soki compte TikTok na yo, oza na babone no ebele, batela babone na yo, batela compte na yo. Soki compte nepesako quelque chose, batela yango. Franchement, je vous dis la vérité, oyo akotia elongi na nga na compte na ye, aregrete, aregrete compte na ye. Nayebisa ye bino, même s'il faut que je vends ma voiture, na okweyisa compte wana, tout moyen possible na okweyisa. So oza na elongi na nga na kati ya compte na, olongola, longola, komeka kutu te, parce que je travaille sur ça. Bayeli bino likambo ntango kutu boyebaki verité te, on comprend, mais ntango boyebi verité ke ah, likambo bayelele mpona bandeko eza bongo te, bino bokomi kotake bato wana, biso toye na distraction. Mais réputation bandeko na bino bazosala yango échange pour 0 centime, pour 0 centime na réputation bandeko na bino, soit disant frère, soit disant sœur, soit disant yaya, soit disant mama, sans même bapesa bino eloko échange. Ale bino bozwa koyebisa bato ke abotika distraction. Ah yaya, non, je suis choquée, je suis choquée. E eloko bino bozoya kokumisela nga mbangu mbangu, oh, kotika Ferre te, kotika Ferre te, kotika yo. So mona moto aza sali, akende kosupporter mokonzi. Nalobi eh, nalandai ndeko moko boye awa ya Golo, azosala émission, nazali na émission na ye, naotala yango na TV. Alobi ya Dada atikali motakala, motakala ya Dada ebimi, ezosali réputation Ferre. Pourquoi aindexe Ferre? Parce que ya Dada, moto asali ya yebana eza Ferre. Aza moto so bayotali, bazomona bamo Ferre. Donc ya Dada azalaki obligé ya kose comporter dignement ti mokolo akokufa, parce que Ferre aza homme public. Direction ya mutakala ya Dada ezosali image ya Ferre. Donc moto aza pembeni na Ferre fa tambola malamu. Sikoyo ya Dada aza mokolo, il fait sa vie, atata mokolo, aza même kutu mokolo affaire, mais bazo indexe ke mutakala ya Dada ndenge ebimi bongo esali image ya Ferre. Siko bino réputation na biso ebeba nango, mais biso tocontinue kaka kosoutenir Ferre. Donc nabukani, nake guerre, lisasi ezwi nga, ekoti nga, na se faire soigner te. Mais na continuer kaka kobunda nanu. Soki pe lisasi yango infecte nga lokolo na ekatani bien nakufi ya nango problème te, bo continuer guerre. Non. Non. Ata ba soda to baka na brousse na guerre, so moko akwei palo bakufa nde batiki ye bakei mpo moye bamema ebembe ya te. Mais soki ndeko akufi te, botika te, bobanda okoka ye kaka boye, bozokoke bookee na ye, bokoke bookee na ye, bokoke bookee na ye. So bokomi place moko boye, bomoni mwa temps mort moko ezali, boluki bokata te elamba bokanga ye mpo makila esila kobima nyonso tu te mpo akufa te. Boyoki? Boluka elamba bokata bokanga mpo akufa te, mpo asala hémorragie te. Boloba te ke kola azwi lisasi atikali wana, atikala na biso tocontinue. Non, eyalaka bongo te, kindeko bongo te, na loi kutu ya kisoda ezalaka bongo te. Bongo sikoyo combien de fois na ndeko oyo ozoporte na motema na cœur, combien de fois? Chichi bloquele nga do mama, do mama, au revoir, kende. Nayebi te fo naloba français mpo do mama yoka. Ozoba Ferre n'a rien à voir. So nayaki oloba makambo ya Ferre te. Nani ngai oyebisanga ke na moyibi? Nani ngai oyebisanga ke na moyibi? Nayebi te hein. Bino bolobi ke boke ba classe koleka biso. Botangi koleka biso mais boyokoka kaka ko comprendre te. Bokoka kaka ko comprendre te. Oh, bopakoli biso buzoba po tokutani na bino na nzela ya Ferre. Bopakoli biso buzoba po tokutani na nzela ya Ferre. Sans nzela ya Ferre tonga tomona na place nini? Mama la perle naza a, hein? Tonga tomona na place nini sans nzela ya Ferre? Ferre n'a rien à voir. Donc bino makambo eza a eza na Ferre. Réputation na biso ça n'a rien à voir. Donc pour vous makambo ebimaki na panel na ba panel awa fallait biso tokanga kaka munoko tovandi to continuer kokumisa Ferre, to continuer kosala promotion ya Ferre. Ferre ateki ba billet na ye, asilisi, totelemi pe na ndaku na nga pe na sukoli na lati, na bongami na lati, na koti na mutuka na nga, na billet ti concert, na bini, na sisi kobina na zongi. Tango tolingi tozonga na ba panel le 4 wana concert esili le 6 5 to continuer kosala promotion ya concert. Ale biso réputation kaka bongo ba bibichi miyibi. Après ba qu'est-ce qu'il y a à voir? Mais non, ça va pas. Ça ne va pas. Ça ne va pas. Aucun sens. Papa va un concert le 4 samedi. Mais ce qu'a koufeli moto important na ndako na ye, ba onile concert. Abeta concert. Malgré ba promotion nyonso to to sala wana. Soki papa Hervé akufeli moto vendredi, samedi abeta concert te. Abeta te. Abeta te. Oh. Faire un concert samedi le 4. Soki vendredi Orly akufi. Abeta concert te na tieli bino Orly, Orly akufi. Orly akufi. Faire annuler concert ou bien ko reporter concert. A reporter date à concert. Ba yoka na producteur ba reporter date à concert. Oh. Allez bino, biso faut se to se taire. To se taire, to loba te. Parce que toi na ba promotion ba mitakala kutu ebimi bimi awa. Mutakala Joël ebimi date ya concert ya Papa Hervé ezalaki Ferre ateki ba billets. Mutakala ya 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 ya, ya nani ya nani oyo ya ya mwana okomoni nani après mutakala Joël mutakala moko ya Anna ebimi a papa Eva ateki ateki ba billet mutakala ya ya nani ye kobima awa komona yango nani mwana oyo Michou Ferre azokende oteka ba billet siko biso soki toye ko revendiquer ba droit na biso nde ko empêcher soki toye ko revendiquer image na biso eko empêcher papa Herve abeta concert eko empêcher ba gaulois basomba billet boza mitema mabe etiquette wana bolingai bokole na nzoto na ba, ya bato poani mpo bosechapper nango na concert hein? Etiquette wana bolingai bokole bato mpo bosechapper nango na concert. Raison na bino eyaki ke ah, quand toza na période ya concert tosala boye parce que bato bando olobaka ye te toza na période ya concert distraction toboye. Quelle distraction? Réputation ya bato bozobenga yango distraction, image ya bato bozobenga yango distraction, bavie ya bamama ya bato bozobenga yango distraction. Bino kobina nde eza bon, mais réputation ya bato eza distraction. Parce que bato wana oyo bino bozomona distraction, bango babundaka mpo na réputation ya Ferre. Nafingi Jacki Ndala mpo na réputation ya Ferre, nafingi Charlie Prince mpo na réputation ya Ferre, nafingi Jimmy soki Chalagu soki Chala mpo na réputation ya Ferre, nafingi Héritier mpo na réputation ya Ferre, nafingi Wera mpo na réputation ya Ferre, nafingi Fally mpo na réputation ya Ferre. Wana distraction te. Ntango naya kofungola panel booteka babienga na ofinga réputation nayofinga baFerre, baFally, banani banani nyonso tona nafingaka, wana ezalaka distraction te, hein? Ezalaka distraction te. Fally bopekisaka nga mpe ti mama BBC te, tika kofinga bango te mpo eza distraction, Fally bakopekisaka nga mama BBC kofinga te, to na période tooteka batike kofinga te. Bagaulois eza bamisala lokola basoda Congo akendaka kobunda bitumba, azwaka ne salaire te. Mokolo mpe akokufa na ye, basala na bango ye mpe loo te. Bazwi ye, bake kobwaka ye place babwakaka bato nyonso to ensemble, bakohonorer ye même pas, bakohonorer ye même pas. Vomi nazala soda oyo atravailla na bamboka oyo bayeba importance ya soda. Neti toza na bamboka neti baFrance awa, bamboka lokola baBelgique, baAllemagne na Union européenne, baÉtats-Unis. Tala na baÉtats-Unis, so soda akufi, omona ndenge Donald Trump akoya wana atelemi, bazwi soda batie na cercueil ya lokumu, cercueil ya valeur. Mokili momba États-Unis momba etelemi, mokonzi ya mokili aye agumbameli ye, bapesi ye merci. Regret na bango ezali ke akufi, mais merci. Basalela bango cimetière spécial ya bamilitaire na États-Unis oyo bakundaka bango avec honneur. Naolinga te naza soda Congo, nakufi, bakekaki obwako na kati ya libulu moko boye, babwakaka bato nyonso tu, bibembe nyonso tu, babwaki yo kaka boye. Non, te. Bozolinga biso to marchander réputation na biso, honneur na biso, mais non, mais non, hein, mais non. Vérité boyebaki te, mais boyebi vérité. Bokondane mabe, bokondane mabe, botelemela mabe mpo prochaine fois bavictime mosusu bazala te. Papa malamu, mama malamu, ndeko ya malamu abeta liboko likolo ya mesa ntango mabe ezali. Que ça soit la dernière fois. Makambo se répéter sous te. Et vous êtes là, applaudir. Eh, azui, epasalaki bongo, eh, esengo. Eh, mpe bozoba bongo na lokuta nyonso tu na monoko. Na lokuta tu na monoko. Bozosepelisa nani? Hmm? Bozepesa nani? C'est méchant. C'est méchant. Heureusement biso toza na babana batala ba réseaux sociaux na ya ba TikTok te. Heureusement bana mboko babotami a batala ba TikTok te. Heureusement. C'est la méchanceté. Pourquoi la méchanceté? Je ne sais pas. Pourquoi faire ça? Je ne sais pas. Tozowela nini? Nayebi te. Bénéfice eza nini na kati? Je ne sais pas. Même pour détruire mutu, faut un intérêt non na kati. Même pour boma mutu. Ata assassin tanga kinda boma mutu, aza na intérêt pourquoi azo boma mutu wana? C'est pas gentil. C'est pas gentil. Soki tozobenga yango jalousie, jalousie ezalaka mpe na cause. Tu peux pas jalouser la personne comme, comme ça seulement pour rien du tout. Parce que yo na nga na moto oyo ozo jalouser wana, oyebi qu'on gagne rien du tout dans cette histoire. C'est juste des sentiments personnels. Et après bozo benga yango eza makambo na bango personnel. Quel makambo personnel? Likambo soki eza personnel ezalaka, quand on dit personnel eza makambo bato bayebaka te. Ça se limite entre les deux personnes. Personnel esukeli kuna. Yango ntango toyaka ke pourquoi vous touchez Ferre? Botika kosimbaka vie privée ya Ferre, vie personnelle ya Ferre. Bosimbake na miziki. Yango likambo toyaka kobatela awa ti. Yango likambo tobatelaka biso na bino, likambo tobatelaka awa, c'est pas ça. Quand tu veux parler de Ferre, parle de la musique. Parle de sa voix. Kosimba ye na makambo oyo eza personnel te. Makambo tobundaka biso na bino yango wana te. Hein? Oyo eza makambo personnel. Quel personnel? Yo ye tu t'es fait plaisir ya kobima devant mokili mobimba. Ya koya ko affirmer, ko confirmer mokili ke bato ba miyibi. Et tu continues à confirmer ça et bozo benga ngo makambo personnel. Nayebisi bino likambo ya Neneya. Neneya ntango azwaki mbongo bato ya ndeko na biso Madinga. Ayema aye oyebisa Neneya ke adefi ye mbongo afutaka te. Neneya ayaki ko confirmer bino oui, nadefaki mbongo na ye nazokoka kofuta te. Tozomona pe ke ya solo puka Neneya akima Kinshasa mpo na mbongo wana. Akoma mitelengano bamboka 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 mpo na mbongo wana. Sa bokoko lapide mutu to comprendre oui. Mais oyo bino bayeli bino eza makambo oyo eza lokuta monté en toutes pièces. Et vous voulez pas les gens réagissent. C'est la méchanceté. Makambo personnel, quel personnel? Personnel etikalaka na kati ya ndako. Personnel etikalaka na privé. Personnel eyaka te, ebimaka na balabala te, likambo ebimi na balabala mokili ya bato. Moto se justifie te, ekomi personnel. Ba conflit, quel conflit? Quel conflit? E conflit yango na ozala nango na bato awa ba Gaulois mpo na likambo neti nini towela nini mpo tozala na conflit. Bazala na conflit na bato so bozowela likambo. Towela nini? Tozala na conflit ya quoi? Conflit ya nini? Conflit yango ya nini? Eh. Navandi 3 jours na réfléchir na bi non. Makambo eza ndoto ou bien nazo rêver ou c'est la réalité. Non. Bozosala échange. Awa papa Hervé aza mwana mobali. Papa Hervé c'est un homme. Papa Hervé c'est un homme. Likolo nango star. Papa Hervé réputation ebeba kofele te hein. Eh, Ferre réputation ebeba ofele te. Ferre na temps nyonso tu babandi kofinga ye banda banda carrière ti lelo a bénéficier na mafinga wana. Il a des maisons, il a des belles voitures, il a des comptes à banque, il a tout. Oh, tout moto azala nango na mokili mpo na besoin. Papa Hervé lana. Donc kofinga wana malgré ça fait mal, mais likolo nango eya na ba bénéfice nango. Eya na ba bénéfice nango. B'humiliation nyonso tout faire azwaka, il gagne dessus. Bautaki kohumilie awa na makambo ya mbongo ya francophonie ti. Bafingi toutes les noms du monde. Mais na suka nango asali nini? Il a quand même rapporté eloko oyo abandaki koluka na likolo azwi, bapesi yango. Mais ngai nakoko marchander réputation na ngai te. Non, je peux pas. Je peux pas. Je peux pas. Allez, tobima toloba ke non, bino bozoboya. Bolingi te, bozonga bondimisa biso ki moyibi na makasi, tondima ke toya miyibi. Beta kara, kokipe te, kolanda te, tondima toza miyibi na nko. Po tosepelisa bino. Ferre ou rien. Biso ni miyibi. Mais Ferre ou rien, non. Eh, te, ngai te. Ferre ou rien epa na nga te. Non, epa na nga te. Ma réputation ou rien. Bokende na bino. Boza na bino ebele te, boza na bino kaka mibale. Soki bokende na bino esala nango eloko te. Oui. Esala pe eloko te. Oh, ata toke biso tout. Ata toke biso tout. Esala pe eloko te. Esala pe eloko te. Po Ferre akoloba lelo atiki miziki. Aosenga mbongo alipa na balabala te. Asala deja na lipa. Ana lipa. Ana kwanga. Lelo mosusu kutu ngai na yo nde mutu tokovanda na ndako na biso tozangi lelo mosusu lipa olia. Mais papa Hervé te. So oyebisi Ferre sikoyo bimisa 500 000 na compte naza nango. Nga ata 10 000 apambo na nango te na compte. Mais réputation na ngai eleki 500 000. Eleki parce que je l'ai construit. Je l'ai construit. Je l'ai construit. J'ai fait tout pour être là où je suis. Pas en matière d'argent. Pas en matière matérielle. Réputation na nga. Bino bofuyaka na ba vie ya bato. Bofuye na vie na nga. Bofuye na vie na nga. Nasengi bino bofuye vie na nga. Bato bobai boya koluka nga na lançon, po boya kobeta masolo ya lançon, bobenga bato ya lançon. Botuna bango nga, bao bayebi nga, babetela bino vie na nga. Bobenga bato bayebi nga na bomwana na nga, po bato bayebi nga na bomwana na nga pe bazotala nga. Bapesa bino lisolo na nga. Non, non, ndima te. Non, ça l'échange yango te. Jamais. J'ai des enfants. Bana na nga bakoli. Baza mikolo. Bakozwa ba chéri, bakozwa ba fiancé, bakobala. Je vais être une mère exemplaire. Bokilo exemplaire. Bokilo oyo ba bokilo bakoyoka soni te po ba présenter te. Regarde notre belle-mère. Te. Non, pesa bino échange wana te. Jamais. Jamais. Bino boli tosalela Ferre. Mais batalaka biso ba fille moko boye baosalela Ferre, ba mama moko baosalela Ferre mito. Non, boli bopesaka connexion moko lokola nde bamonaka ba image neti ya ba ya ya ya, ya ba bomolon. Non. Non. Non, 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 non. Bomolon soutenant Fally. Mais aza na image ya bien te. Ana image ya bien te. Juste kaka pona mafinga kaka wa alobaka na TV mabe. Alors bino boli bo connecter nga image ya moyibi. Non, je crie avec force. Non. Esimba te. Ekosimba te. Jamais. Jamais. Jamais, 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 jamais. Ete. Te. Nga naza soutien bato ebele awa na réseaux sociaux te, mais naza soutien bato ebele na entourage na nga, na libota na nga, na famille na nga, na babokilo na nga, na basemeki na nga. E bazokamwa e bino boli bochangele nga match mpo na nini? Mpo na nini? Na ngai nakima réseaux sociaux libela, na ngai nakima réseaux sociaux libela. Nanga nakima réseau sociaux libela. Me nabaki avant nakima, faut vérité se rétablir. Nakotika bongo te, nake libela. Ale bato batikali na motu na bango ke BBC moko boye azalaka fanatique ya Ferre, anda aloba makambo ya Ferre, akima réseau sociaux mpo ayibaki te. Nga na moyibi te. Jamais. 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 So nazangi na osenga na oyiba te, jamais. Jamais, jamais, jamais. So nakoki te na osenga. Na osenga na oyiba te. Jamais. Non. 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 Nzambe alimbisa bino bato boye na makambo na réseaux sociaux. Nzambe alimbisa bino, me boza pini, boza pini d'une manière et d'autre, bokozala pini pini. Tobungana, tomonana te, me bolukanga. Omoni bato boye na makambo na réseaux sociaux, tobungana a na réseaux sociaux, tomonana su te, me bolukanga, boluka nga, boluka boyeba place naza. Bokozanga kimia moko na bavi na bino. Boyebi bato balingaka bakata mitema ko Nzambe aboyi kokata, aboyi kozwa molimo no. Fo senga pardon avokata motema. Okokufa na facilité te, okokufa na kimia te. Ata okomi ndenge nini, okokufa na kimia te, na facilité te. Ata Mobutu toswanani awa, bakosa otya mwana, otya bana Mobutu na panel, bokosi. Toswana na Mobutu awa, natya bana Mobutu na panel te. Toswana na Mobutu kutu, Mobutu adebordelanga, me natikala jamais kofinga ye. Ngai aswana na mafinga te, ke naoswana na ofinga motu te, nafinga ye te. Nayebisaka bino, ngai nayebi nde bavivaka na bato. So nayebi ke na orepare meme ti tokóma na niveau fo swana na Mobutu. Ye mo Mobutu moto alinga toswana. So nga moko bato bayebi a tolinga toswana na Mobutu te, tolinga toswana ne te. Parce que je lui devais beaucoup du respect. Pourquoi? Aprotégeant ngai ntango nano elongi na ngai ebimi te. Même Mobutu, ntango bazobenga nga Big Mama, Big Mama, ye moko ayebi ke namona déjà BBC po tokutani nene boye ti baobenga nga Big Mama. Bon, comme réseau sociaux ezala nango kaka koloba, moto azoloba ayebi te. Ti na panel ya Mobutu baobenga nga Big Mama, Mobutu ayebi eke BBC namona ye déjà boye, tokutana. Ti baofinga BBC bongo, aza ne bongo te, ayebi po amonaka nga. Me bosali nga kaka nde mabe. Non, franchement, bagaulois bochoke nga na niveau moko. Affaire oyo nalingaki ezala ata na warrior, ezala ata na spiritas moko, mais bino non. Bino te. Fallait pas bino. Meme Nzambe nayebisi ye soki mwana mwasi azwi kimia natiki osalela meme Nzambe meme makambo nasalaka mpo na Nzambe nasala yango su te fazanga kimia azanga pongi azanga tranquillité azanga pédicure akozwa pédicure te akozwa tranquillité te ate kodire 10 ans elle doit payer. Elle doit payer. Bino bomona yango game ya réseaux sociaux te nga game ya réseaux sociaux oyo eza mpona Fally. Toyaka awa mpona Fally. Toyaka awa mpona héritier. Makambo biso toyaka awa guerre ya musique. Fally, héritier, Wera, JB soki banani tout ça nanana. Toyaka mpona BBC te. Te. Te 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 te. Non. Te. Oh, Seigneur Jésus-Christ. Jalousie. Nazala na jalousie ya mutu te. Mosisa jalousie bakata pana. La jalousie chez moi ça n'existe pas. Gaulois nyonso to aza conscient consciente. So azosala likambo malamu. Oyo eza mpona intérêt affaire na participa. Natia énergie na nga, natia mayele na nga, natia bomoto na nga natia nyonso tu nga kutu nde naza boye naza fanatique ya Chukuma nazalaka fanatique ya full option naza ba fan naza mpena fan na bango full option Chukuma mwana mwasi oyo susu kombo ye nani e kombo ye nani oyo azalaka mpe kofifile wana Nazala fanatique na ye asala mama papa Herve bien na fanatique na bango mais ekotinaka te nakoma jalouse non na fanatique ya Chukuma Nasha naka fanatique na ye eh nazalaka mpenza fanatique ya Chukuma nazalaka fanatique na bango fanatique ya full option makambo asalaka mpo na fere nalingaka yango makasi me nakozala jalouse te poani pourquoi yango omoni ntango baye na makambo ya cukuma soki sena aza awa aoyebisa bino nasilikela sena Nayebisi nga bi pourquoi tie Chukuma na panel? Pourquoi? Chukuma aza soldat, okozwa ye te, o affaiblir ye pona mbongo. Non. Mama Christelle akoyebisa bino ndenge nini abunda pona makambo ya Chukuma. Botika kosambwisa Chukuma. Na otanga bakombo ya bato mosusu te nalobela bango makambo ya Chukuma. Non, non, ata Chukuma aleba mbongo na bino, bokoki ko affaiblir ye te. Parce que so bino mo bando take bangunya ba profiter baozwa ye eloko mokie so alingi asala likambo ekoma ma minduki oyo babando beta ye na bunda mpo na likambo ya cukuma natelemeli eloko wana ngabi non moto ayebi kichukuma azo devoir ye bobunda kaka kuna na prive boswana kaka na prive boswana kaka na prive bosilikele na prive me boye te bolembisa chukuma bopese soni. So bopesi ye soni, bobomi ye ti. Soda lokola Chukuma, bolembisa ye.